senga na pardon papa modijo senga o mwana na mboka na mungu na crise ki makasi o ina RDC pona lukambongo mbongo na onenge koki tika ko provoquer dingwa modijo ciao nazana likamuna yote nazapena likamukolo pona yote mais nozela ka jour oyo ko sepela o sali na télévision lobby ngai pe dingwe na ko obligé na leka pona lo banini ki oui ngape na confirmer yango esili pour ceux qui dingba confirmer te et dingba kimi tango yo ko baka ke na Molière ke et dingwe na sengi yo to kuta na telle date mo RTL to kuta na stade ngape na ko leka na Molière na ko baki oui na ndimi yango ou na ndimi yango te po batyo so bayoka mais ko profiter te ke et dingba za na voyage bona simana yo na simana ngai otikala ko sala banini ke eding betanga na bana publicité akimanga kendeke pesanga date bien avant un mois pour na voyager te na ya tout ça la guerre ngana yo. Voilà, très chers fidèles internautes, bonjour, bonsoir, bienvenue sur Tindika Tindika. Moi, c'est votre Christina Radjabou. Radjabou nde makambo, Radjabou nabino bolingara. Merci déjà na babone na biso nyoso ba s'abonner na pena ba o non ba s'abonner te bo konchuko s'abonner massivement. Wana opesa déjà merci na papi Kelly boss na ngai côté à Londres na PSP merci sous na Rifin qui sombe boss na PSP no ba mbote pe ba merci place Boza. Merci na ba internaute nyonso. En tout cas, lelo na ngana musicien te invité na ngana lelo aza tellement spécial bino tu boye bié tozana elongonde to beta masolo ya Edi to mesana benge mingi ya Edi ngwe moto na ngenge tozana elongonde to beta masolo catch to beta masolo nyonso sofria na pesa déjà mbote na invité na ngana ya lelo. Bonjour Edi. Bonjour maman. Edi, bonne santé. Moi malade de tout ça m'a moqué. Mais la bande n'a pas malam. Ok, merci bana monde entier qui a dit malade des autres qui se santé ça non bien mais a déjà malam. Il a dit to que bobel ni les malaria kaka typhoïde ou bien maladie musu. Non, nous avons au Congo passé. On a cassé les potes les boumons mais on n'a pas docteur. Tout ça bien ngai non le fona kota échographie tant moninga siko na zakoya awa na pas docteur na sna futinyo so. Un peu respiration zabinte na ça s'examen à cœur la ngana journée de la vente na l'espoir de la résultat mais comme yo binginga ya wana kati na yimba nkuta ngot na mikanda ya demande ya radio. Voilà, merci bana monde entier dia zobimsa demande ya radio autine hôpital hôpital la yeko ya kala mingi te depuis tonga kenda ke hôpital bana monde entier bino mobomo na bino bolinga ya Edi na bino Edingwe mapima na sala rex na sala moni makambo docteur akomi yango yo nazo sala na sina futi mbongo déjà pour fona na santé na ngai moni demande d'examen alors na zamna bombaté na sina futi pe freine bango facture yango yo na notale yango lobby de na zo sino hôpital mais na mbango pona ibike so que journaliste benga na ko boya téléphone ya ko spécialiste journaliste. Voilà, merci bana monde entier bino bat bolinga ya Edi ba diaspora ya Edi na bino santé za bien te vous avez vraiment belé obenga ya robenga vraiment re soutenir yena moment o yazo kanjo to bien te azobela mais tellement to benga ki akokai ko hésiter te pe ko boya te appel na biso tala presse eza bon ko ya Edi to yeba obunda isu catch sila aussi au côté dans au salle retraite ou bien au bunda kaka poto mon pe âge pour ça nekei. Non, le 22 na bunda diagi dimanche na bunda na stade na Imika na bunda ki malgré na maladie mais na boy ko décevoir ba utaki poto ba yaki awa pour na spécialiste bango na kana pe ko spécialiste bana mboka donc sidi on a lelo na simba nzira na kindegi na contrôle pas docteur sinon nazana ngai bien. Ala ya Edi biso bunda ki nana ni komba pele kana kindeni. Komba na gana yi komba mais pas maringa na kipa na ba adversaire te. O bi ga te dingbe kana ko bunda na kipa te adversaire on nani na kipa na ngai te na kende kin zamba sungi ngapi na gana ganya komba.
Voilà, merci. Et dit dernièrement, on a eu le bain dans que aux olinga isuko bunda a te po bakacher ya a bafunda kyo balobi ozo baby sa catch. Ya solo mambo. Ouais, les bunda na bakacher na bunda ba américain. Bayaki comme ngai fondé de pouvoir il y a style congolais. Alors bin bozobo yango na RDC mais na poto bandimi yango. Ya bayaki bakutana na ngai ba mona ba combat na ngai po ba film na ba kene yango. Merci. Donc ba o bunda na bango baza ba étranger ba utaki na Amérique ba ki o bunda no a na Congo za ba kacher congolais. Ba kacher congolais. Ba bunda na ba kacher étranger. Voilà, merci pour le monde entier. Qui a le bien bunda qui n'a gagné, qui n'a ya qui parne adversaire te bunda qui. Et d'ici ko catch ndenge zalara na to ba modèle na yo na catch na vraiment inspiré pesa ogua na au sala sport. Ya catch comme catcher, ils ba catcher américain ou bien ka ba catcher congolais ndé ba inspiré comme catcher lelo. Non, il y a des catcher américain. Tabaya ko bunda na septembre année 72. Et puis ça nga goût parce que na kitan on a la fanatique ya catcher moko comme na Jimmy Dula. Alors nenga na ko bunda ala ko denda de coloring ya mun ga besan zo bunda na zo denda de coloring na jonde style na alors na ko na fanatique makasi et puis catchero ilk tere mona ilk ba grimasa de coloring nga pana bibo nga pan tukal fana commande ngue tele na ko mi catcher. Oui, dit tout le monde a style na yo na catch ndenge ebundeli na yo na ba américain za différent mingi pour la ninte comme obi modèle na yo za ba américain et puis na ilkiwana mais tout le monde ebundeli na bango na style na yo za vraiment différent pour ni mais ça différent parce que mettre na cour na ya sala sur le nganda ko style américain pour na la besoin la tombola pemboka na ngaba ko ebisa style na parce que ba français bazana style bango style français ba américain bazana style bango style américain ba allemand bazana style bango style allemand et pourquoi on appelle ça style congolais pour que mboka na ngape mata na masa implice na kata mboka na concerne sport donc ba style na biso ya catch na biso eza style nini bundel nini poto bi ya ba américain baza vraiment brutal ba bamba alors que tombola pekiti ya bambio alors que tombola eloko nyonso baza vraiment brutal na ring ya biso siko tonto ba style na biso eza vraiment ni mo ba particularité na biso tanga mubuto alobaki nini ke recours à l'authenticité tomona bokasi ya nzoto ya mboka na biso ngapena yeko vona kosana na katakachi kosala ba gris kosala ni parce que tomona kata moso ba américain bazo bunda wa combat maintenant somona bazo misa ba cercueil bazo ban mo bakiti biso tozomona ngo ya libyen mais ce qui biso moko awa bodire to sali yango to binini ke catch ya style ba voyo ya style ba voyo to ya style so ba bina ok to bo style américain bo juste style américain nzete mesa kiti bamba moninga so ba bi bo style congolais l'exabo kasi ya mboka na yo ke bakisi na biso ya la boye to sala mais mabende ko bomo moninga te. Voilà, merci pour le monde entier bino boboki. Donc la kisa bokasi ya kisi ya mboka na bino yangwana. Donc yangwana ya dia la kisa vraiment pasoli michopo, bimisi michopo meli makila yangwana bokasi ya kisi ya province na bino. Ezalini style na biso, bokoko na biso. Tant kala to la ki mona papa zo bunda libanda. Abeti kriyo na matrikola nzete pourquoi bozalo kamwa yango te kaya edingo kamwa yango bato ayebitine ya libanda lokola bangala tuna ndi mungala libanda bala bunda ndenge ba oyebisa yo libanda mutabeti kri alikola nzete abeti kri alikola likola ndako bozoka mwanteka bozoka mwa ya edingwe na regretter. Voilà, merci. Siko ya disco, yebisa biso. Ozo reconnaître pour zone di maketa ba kacha ba genda ofunda OK, yozo bebisa kiss. Ozo bebisa kacha mboka na biso na ba kisi ba gris ezo le coming technique comme muke. Ozo reconnaître en eza solo bien ozo ndi mama mbona te. Mais ce qui na lobi yango papa mona yiki edingwa za top. Edingwa za na top. Lelo bango tu bazo bunda style edingwa. So une place combat kacha il faut mona trompette. Mais la américain trompette elle a raté. La allemand trompette elle a raté. Mais la combat il dit il faut mon trompette za kobeta. Nana sali yango. Mais c'est dingue. Batika ma combat ko sana parce que mon il dit moi na top. Tout le combat est cassé et dingue.
pour que Edingwe allons la rien à catch, je peux tout ça succès. De septembre à 2018, Edingwe comme ça n'a rien, bon comme on. Voilà, merci. Ce que technique qui est dit catch na biso et beba technique ezara souté bangonyo sbalanda lokolo komaka catch bandika boye bangba bando bundara boye comme muta bandio beta muninga bandiko ko sala baba gris gris droit magie za isu catch te comme magie. Yo même ngai Edingwe vana banda mystique na ngai na saka liboso technique. À part technique ndesho na 5 minutes na yo sala ba gris gris. Somo li kacha zo banaka direct na gris gris. Asa ne kacherte ele faut na biso ele faut tabakonzi. Pour zotia moto ya yibini tine ya litite, ayu tine ya kachite bozu botie, aika ko jouer ngona. C'est pour somo ni kach na mboka na biso ko kufa. Est-ce y a dit tonto yeba catch vraiment na mboka na biso za ko kufa makasi. Tonto yeba iza nini bakonzi ba ko chaba moyen te pour na soutenir ba catcher. Pour sport on est matalikolo ou bien zabino ba catcher nde ozolinga o s'entraîner te ou bien zani. Moi ni ba catcher bazo sa s'entraîner soute. Il faut tabakonzi na biso. Parce que avant mota comme joueur au monde ya bandi balé ya bandi entraîner mais biso entraîner la gade. Et puis c'est comme la cam mutabika ni na comme na catcher. Mais place ayo la ki catch oyebi yangote. Yo quand c'est joueur pour comme joueur à Vita, joueur à Mazembe. Il faut être dans place yo ozobeta ba na quartier. Ah joueur ozobeta kitoko na quartier, to bendi esko to mati yo bonobeta na Vita. To mati si okometa na Mazembe. To mati akometa na Dering na Renaissance. Yo mon ga joueur mon ka ipana bikate. Ngale na comme joueur comment to classer na classement. Mozo bo ma équipe na yo. Yo ko ba konzina biso. Parce que raisonner tu besoin demander on a besoin de mela so ne va jouer monta solo ba recherche dans carte sport na banzi mindondo aussi là pourtant toi qui na ba kangala pour manoir bazarak en tout cas tout ça qui ngo boyete mais trasko bango bana ba ke poto ba tutikali awa ba to ko ya ko ngai kacher mais sika banda kachango to yebite. Alors on peut dire moi le bonga pe na croiser na maboko na kumubunda ngana na mboka papa ya mususu. Voilà, merci Edi alobi a croiser ni maboko comme bundani na mboka papa na mboka batu misusu Edi siko to ba depo banda catch tina ndenge lelo sala ba spectacle ya minene kombo kenda vraiment musika vraiment partout na nga yebi edité. Au sala vraiment ba minene na mboka na biso tombola bendela mboka na biso to yeba gouvernement na biso en place lelo ba honoraire ou bien ba assistant yo atana problème moko ou bien na ketaka mingi parce que gouvernement so ekipanga ite ekipanga ne loko moko tata bombo ya pamba na zwate muto ekipanga ya ba diaspora tamusomo ngono kovanda boyoka Edingwe likana we réunion ou Edingwe likana agence moko boye jomo le kotopesio et ça l'a plaisir mais ça ça pas mboka na biso na ça remonter mengana alika na libnda véritable congolais 100% congolais mais ba condition que ba commune na place na ba mona ngana likambote on a même ba député na biso pas que même na parlement par le makameta li boxité par le makameta li catchité handball volleyball ba yangote bon wa bika ka balé esika ba kende ko yiba to ko bango bien na ko bango bien ki baba kende ko yiba na balé même ministre ce comme ministre et le ka libosa ko basé ka nini na bimisa mbongo ya balé pona tinda ba joueur ba kende poto mais ticket ya Edingwe po kende mi stage na poto ils ont coûté cher. Mais ticket à 42 joueurs sur 50 joueurs pour voir qu'il y ait des poteaux, ils allaient moins cher. Oh non. Oui, il va raisonner les Cambouana. Le ministre va y avoir un tombe le sport, il va y avoir un Ibambong. Parce que ça président trop. Il faut président font la mission ici. Vraiment donc ça lui passe na maya et dit vraiment ngolo ba pesa ta lorote ba yamba tate ata moi médaille moi mérite na para gouvernement ata moi jupe o ata moi lopango loro mo te ba pesa yo tina aja le loro mi okeno na kolemba déjà ba pesa lorote gouvernement a pesanga e loko moko te oyo muta gouvernement yebi ka pesa e loko kamata numéro na yo channel télévision bongo ya benga yo ke ngana pesa Edingwe e loko tel mutumo kazalite sauf kaka ancien gouverneur Kimbembe Muzungu
asomela nga voiture na poche na argent ye moko Denis Kambai asomela nga jeep na argent de poche ye moko ke bala banini ke gouvernement de pesinga eloko gouvernement ata bombo ya pamba na zwate eloko moko na zwa ezate esalanga pasi mingi mena lubitika na vanda kaka elika moko na nzambe mutu za ko décider. Voilà, merci bana monde entier boyo qui n'a pas sina mawaya et dit vraiment ndinga tombola le kuma mboka na biso kombo ekenda partout mais lobi a bénéficié ata ne loro mote gouvernement sunga été assista été pesa ata loro mote bana monde entier bozoyo kaya lobi ba diaspora kande basunga kaya bana poto ya dika bana poto ne basunga ko lobi clair ba diaspora basunga kangai soko fanya na mona ka téléphone l'état la kota hôpital na sali 45 jours en hôpital na mona kaka mukolo senel ayi kosunga nga meminga itina mutombo dikembe Frank Diongo ameminga yi Gentini Mbaka asunga nga mamuke me ba konjamboka na biso eloko moko basalaka pona nga ite me bambongo na futaki na hôpital elongwaki na bana poto 4999 pour ça 5000 dollars bana poto futaki ngai mon frère à l'hôpital na Saint-Joseph. Voilà, merci bana monde entier boyo qui donc bolemba te donc bolemba ya dit na bino te bo continuer ko soutenir ye bo continuer ko assister a to la sabino tout à l'heure ba facture ndenga uti hôpital kuna ba ordonnance donc aza nzoto eza bien te bo continuer ko assister bo benga e ba appel et ça là est vraiment bien vraiment bo soutenir ye bo benga e ba encouragement moi eloko pe moi système kan ndenga za la ça là il suit dit na biso bien pour le gouvernement et ça et assister été ba pesa eloko moroteti lelo mais bino bozana toujours bozo soutenir ye donc boza toujours pour nous soutenir ye bolemba été bana partout donc les abon et discute toyeba siko yo na pasteur Baraka Mogijo eza problème ni nezo continuer car ba message azo continuer kotinda eza ni mais so sali boulangerie il faut finge dingwe so ngo sala boulangerie na yo il faut finge dingwe pour boulangerie na yo bana yo so ngo finga mo mongo pamba so sali parti na yo okota la parti ni ali populaire na kata RDC ya ngonde ko finga po oyebana so modijo ali prophète modijo ali prophétité modijo c'était magicien à sa prophétité parce que nzambe tanga zaraki ye Jésus Christ oyo ko modijo abimisi moto mbisi na kata libumu na fleuve ngo magna mbisi eliopi o tombola matela na yo okomona mbongo boyo benga numéro ngo soit rondima yo oyoka numéro qui est toujours fermé pour yebisa epeke modijo ngai wanzala moyete na bengi yo na ndako sana pa modijo ba yebisa opeke to eli ba trick ya sala kana ikiri na ye na loba yango bien modijo no ki albini ke azana besoin na ngai modijo ali prophète apokla albina ngai ke edingwe ko kena justice te edingwe ko kena tribunal te na ndimi yango modijo albanini ke ndenge baninga bakanga bakangi stade na mona ki lokola église liloba et autour de kana stade église nani l'église belé et quand le stade mais modijo fait akanga stade albanini ke dimanche la salle publicité ngai na edingwe tukuta na stade na koya bon tous les journalistes et ma chaîne news royala wana balbanini ke edingwe tika ko malokuta parce que modijo benga ki yo linga ko yate yalo ba aya pa na ngai pour albanini ke tout ça ninga na lingi ne stade na okene pe l'église parce que RDC za munene baninga bazo kanga stade yo pe kanga stade banini ke edingwe na bengi yo lelo yakana stade bongo albanini ke bambisi ona na medingwe yango soki dingwe mudija misinga mbisi na libumu le baka pesinga ba milliard pona ndimela e modijo ali prophétité
donc totika makosaka bana ya nzambe yango moni mboka na biso eza kobeba mpona bato lokola bamodijo bazobala bana nzambe verité te so mituni alima matuna ngai. Voilà, merci Edi alobi soki mituna ezali totuna ye donc eza bon siko Edi ebisa biso yo na ye bozalaka baami bozalaka bapire siko nde bobebana nde ekoma guerre makasi yo na ye boyebanaka na ye avant ou bien eza likambo nini? Mais modijo toloba bien pasteur nano boye allumete nano boye denilezi akangisaki na pajo edi mutakangisaki asalaki des jours pa kanyama na commissaire na commissaire ngape na kei deni moka nani modijo asenga inga pardon abini ke limbi sangai soki tembe ya libokeni na commissariat provincial bon sabino ki oui modijo la ka wa des jours pourquoi modijo在na région bonge ding mena na denilis baki bakangisi baju batie na kasho mboka msona na galwate kaso kangisi mutu baju bakaba ko funda edingu na yo funda edingu baju pe edingu batie na kasho avant ta kasho asamba kine modijo c'est escroc tutika makambo wana mbiso ya bimisaka batu mbonga chaka batu na mutu ambetu akopera ba membre na ye lelo lo bana na modijo ke apeso numéro na apesa na télévision batu surtout balanda yango to kanini ke likambo ya la boye modijo na difficulté to kasiko nini ke tombola mbetu na yo okomona mbisi tombola mbetu na yo okomona mbongo tomona kayango te kana ba coopérer na ye totika moko sa bato antotika. Voilà, merci ce que y a dit bozalaka na relation na bozalaka ba mi bozalaka connaissance na ye ou bien eza nini to koka koyeba te eloko nini yo na bowelela boyeba na avant bien et puis modijo ngo sala église na ye alors pour yebana il faut son en lingua parce qu'il dit l'homme le plus populaire là boyeba na te bozala isika moko te kaka sala église nemba mo bandi o s'attaquer na yo edingwa po ba yeba nini ke modijo ayena mon pépé aboni o taquer lingua. Hein? Mais vous savez comment ma kitana bino et pourquoi beaucoup ça qui dit ngwete hein ya lobi tour azoya ndena ndako koya na matete koya kokima te ko voyager pété azoya na matete bien yo ali journaliste zonge pa ya modijo apesa OK tel jour ngana uzana matete aya na ndako na ngai te tokuta bien na foyer social na stade ya matete po ba tuba ya wana bamona makamu sini edingo modijo akosala nzoto edingo dio zobanga ta ko isa opo ya za musali ya nzambe ba bazana moto ya nzambe zobanga te musala nzamba zate les vrais chrétiens yali motembo yo moko mutu nengo yali wana ozondimela nzambe na yo o nzamba zoloba na bino nini nazobimisa bambongo nazobimisa bambisa la mer oh non yesu salaki yango te kaka toyoka te mutu moko azosala yango yesu mais osala mpe na bandimi te azosaka na bandimi na ye moko mpo mondimi to andima yango aproklame ke dimanche tel biso tu tozali place tel edimba aya awa bongo ye asala yango yo moto koyelanga invitation so moto ayelinga moto mosu ayelinga invitation wana nakondima yango te nga natindi yo moma journaliste kende kozwa invitation wana bongo yo osini na place na ngai ke nake kotikela edingwe ce jour yo mpo kozala na stade oloba nini ke nga moto nakendeki na invitation oleki na localité baprouve yango baprouve mpe ya yo mpo ya la fois ya la deux baprouve ya yo baprouve to bosala technique ke totindaki moto moko na osikela edingbe invitation mais edingbe invitation yango tomonaki yango te baprouve yango oye otikeni nga séjour la nga mpe na koleka ngata ndenge ni modijo akokwesa ngai cet escroc bapasteur nga na ndimaka bapasteur lokola armée du sali Jehova catholique kintwadi bakwesaka bato te mais l'église etikali wana esalaka propagande makasi ya kokwesaka bato mpona nini
parce que église soko au monde l'église na yo ozo sala miracle te bandimi ba koya te il faut sala miracle pour bandimi ba ya oyoki pour biloko tout ba zo sala wana eding ba sala yango ba jongo pa yana et pas edingwe modija tiko yoka soni soit a besoin d'augmenter puissance na ye aye pa benganga na ndinga jobo to kutana pe to sala yango oyoki soka bikine ngana jwaka yango te benganga na leka lokola na ligne invitation na ngai leka na Molière yoko to koyela ngango te eleka na Molière po batinu tout ba mona ke batindeli edingwe invitation tel jour edingwe ko dans le stade pour ce bolobini ke botindeli edingwe invitation boye ba ko sabino ke edingwe jwaka une invitation or que edingwe jwaka invitation te koyela nga invitation te oye invitation pesinga yi même Molière il faut lo bayango ki dimanche oyo événement ikoya na kata Kinshasa edingwe modisho ye net to kende ke combattre net to traka pe match ba banini ke dimanche oyo choc makase yali Vert Club contre Mazembe patiki na ba invitation te par baga na télévision nini dimanche choc Vert Club contre Mazembe Renaissance contre Motema Pembe tant ba to ko ba wa stade ngapena lingi ele kandi ngula banini ke dimanche oyo edingwe contre Modisho. Voilà, merci pour la monde entier qui est dit dans le biscuit est dit ils ont reconnaître que ça ba pasteur qui si opé ça ba moto ana ba mouchoir ana ba bimisa ba bambara ba to ba ko isa ba to ils ont reconnaître que on topé ça ba ngo yotere pas non la lobby on a to kota on a deuxième page Joana nous rendez-vous à ça la rendez-vous 2 semaines avant la Molière pour battre la Brazzaville ba Gabon ba Angola bango to Rwanda yango bakoya ke lelo yo edingwe esili pona ye ale modi ko asimba mboko ndinga edingwe na simba soka sali yango te alors edingwe boma modisho boma église tiko tanga sokombo edingwe pour lela kina kasho soko sali yango te okota suna kasho suma yambalo okota suna kasho pour bakangisa kiyo nani denileza kangisa kiyo olingo tanga denilezite oyotanga kedingwe yo ibango be olala na kasho soki osali yango te la base na zongo suna kasho. Ah, merci pour le monde entier qui message qui ina sire comme place mogijo pasteur mogijo za place aza message comme ce que dit tonto ban na stade wana nde rendez-vous au PC et zande bitumba ya makofi ou bien bitumba ya molimo esprit bo mekana ba puissance mokolo ya ko tele msanga liboso tanga tele msanga liboso ayo sana kama nzoto na nzoto na ngara na bano koyadi ali batano nini ke modisho akwese dingwe ndinga kwesa kabatu na yesi tokema kama mama kama bitumba te tokende yende akwesanga punga edingwe na vide na mboko na tika maloba bilobela wana ye tuzo banga te ko koisa ope bimiso pe mbisi na libomo bimiso pe moi ligoro soki na lobiki na liko banga na ko ndi mateki ma bisona modiji tokuta na stade aya ko meka puissance na yepa parce que ali mosali ya nzambe te oyoki alongwe na mboka na ye ayende koluka lar awa na RDC alors comment bata RDC bazama yele te bazo kanga na modije ba vrai pasteur baza ebeli mais ba bali kambona te pourquoi Yahweh la ngai so monique ngenge ne bandi ko sila ayeko bima ezalo katolo bango bien que yezo lo baki bien que mingi ba ko sala commerce na kombo na ngai tango ya vandi abandi ko sala commerce ngana wanga te modi nga sinda na kisa na osenga na yo ya kolongola kisi na ngai boju kisi botina se bokamati bible botili kolo azani pasteur solo te azani faux pasteur azokosa modi jali pasteur to la provoquer ngai to koloba la vérité ne stade ngana koloba te mais ngana koloba ka tango asali makamuna ye bon esili ngana koloba sikoyo ke edingo modisho ayali vrai pasteur soki tango pe ko sila nga pe na koloba ke
modijo ayali faux pasteur kaka mokolo wana naseki na esengo. Voilà, merci Madame Monatiboyo qui déjà dit à le bien c'est qui n'est sengo. Le rendez-vous ils à stade. Rendez-vous ils à stade. Il y a le bika rendez-vous ils à stade. Ils a bon. Il y a discours ça numéro contact nous pour la diaspora ou batali ou baza toucher au monde qui est dit na banzo bela même souvent na numéro de téléphone au PC bon numéro de téléphone. Numéro ngai plus 243 81 920 36 50 na bandela plus 243 81 920 36 50 soko bengi ojinga mbala moko ataye modijo na tindeli po aluka moyena yuksonité ameka kobondela ngai menga ko bondela yete ngana sengaka moliera bana so moliera lobi yango te banda lelo tika kotanga komba yedingwe poko kina yote. Voilà, merci Madame Monatiboyo qui a pesi numéro ni ngwana ta pasteur mogijo soka bengi ba oyokana soka senge pardon na kuzu bisoto ebate ça la paie bien. Il dit opesa pe moi wa mbote na bato ba lingaro ba diaspora ba soutenara opesa ba mbote place base. En tout cas ba fanatique na ba leke belé. La beka ba diaspora nyos tous les 5 continents. Boya mbangai na kosenga bolanda chaîne oyo po chaîne oyo ekoyebisa bino vérité makambo nyonso nalingi te soki modijo bengi ngai enregistré ngo na bande boyebi voix na nga bien pourtant edingwa wanga na lobi tala bande makambo edingwa sanga pardon yango oyo enregistré yango na kata téléphone na mais ya voix na ngai po biso ba bata RDC to komosala ba tricage moko boye ya ndenge na ndenge enregistré ngai ya katofanda tusurura senga na yo pardon papa modijo senga omwana mboka na mungu na crise ki makasi oyina RDC pona lukambongo mbongo na ndenge koki tika ko provoquer dingwa modijo ciao nazana likamuna yote nazapena likamoko pona yote mais ozela ka jour oyo ko sepela o sali na télévision lobby ngai pe dingwe na ko obligé na leka pona lo banini ki oui ngape na confirmer yango esili pour ce que dingba confirmer te e dingba kimi tango yo ko lobaka ke na Molière ke e dingwe na sengi to kuta na telle date mo RTL to kuta na stade ngape na ko leka na Molière na ko lobaki oui na ndimi yango ou na ndimi yango te po batyo so bayoka mais ko profiter te ke e dingba za na voyage bona simango yo na simana ngai otikala ko sala banini ke eding betanga na bana publicité akimanga kendeke pesa nga date bien avant un mois pour na voyager te na ya tout ça la guerre ngana yo pour guerre nga plaisir bala mi biloko guerre ya plaisir na banze ki sasa ko ningana kine ko ningana modijo kine ko ningana ki modijo akwese dingwe ou edingwe akwesi modijo. Voilà, merci Madame Monatiboyo qui est dit kandenga lobby à bista di 42 kata makambu boyo ki da mambuto ya dia lobby dans ba diaspora vous avez belé à contacter ya dit azoka nzoto bien te bo soutenir et ça la moi c'est bon na pe ça déjà ba remerciement na batuto ba lingara biso pe ba abonné na biso na pe merci lisusu na rifin qui sombe na papi keli ba boss na place baza côté à Londres na pe no ba mbote na singa pina ba oh non ba s'abonner te bo continuer ko s'abonner na tindika po adogenda ozo information de na source ndeli kambonde ngwana en tout cas dada mbumba na bundes na peso déjà mbote place aux aroli muluma na kati ya Belgique na peso mbote dada mbumba yo yebigande to solo la Bob Amos la taille olympique mon apota kala mon vieux umela na po ndo leki bango Carla Bruni mama na fleur diangwani yo yebigande to kochara na téléphone vie na Kissinger mona yola solo atanga donc yo umela na kati ya Moscou mutaleki azalite batuto balinganga na balinganga te vraiment na lingara bino kaka na lingara bino Christian DG la taille olympique pour yebika mamba ondega to solo la Christian Bokechu les mignons garçons de Paris yebikande to solo la de ma solo ils ont déjà carré c'est bon bana poto partout ba diaspora tout beau s'abonner à vraiment des réalité à solo pe information ya solo pe to kenda rande ko luka on a source pour na bien pe pour na plaisir na bino en tout cas na bino to kutani gambala sim bye bye.